FM Machuta. Congolaises, Congolais, mes très chers compatriotes. Bakongolais, totelema mpona mboka na biso. Tonyokwami mpe mingi na kati ya Congo. Mpona nini kaka peuple congolais? Bapays mosusu bazovivre mpe biso kaka se bitumba mpe kokufa butu na moi. Yo Congolais, mobilisons-nous. Nini tosala po tomonaka bapasi ya boye na Congo? Nini tosala po tovivre baguerre ya boye na Congo? Mabe nini tosala po tomonaka bakufa ya boye na RDC? Congolais debout, oh, Congolais debout, oh. Barichesse ezanga pesa yango mpe lukela biso makambo. Bakongolais, tozala vigile, totikela monguna espace te. Baboma lungu bapona indépendance ya mboka Congo. Baboma Laurent Kabila mpona te ya peuple congolais. Baboma Simon Kimbangu po tobunga bonzambe na biso. Balingi Congo développé te, balingi peuple congolais azala libre te na mboka na ye. Liberté mpona peuple congolais, libère le Congo. Fana biso loko makasi, peuple congolais nyonso nsima fort. Tobengana monguna koteli biso po tolingi te bazwa tete ya Congo. Nous voulons la paix dans notre pays. Notre nation et son peuple ont toujours relevé ce genre de défi et nous en sommes toujours sortis victorieux. Restons tous unis et solidaires derrière nos forces de défense et de sécurité. Nous voulons la paix dans notre pays. Tolingi kimia na mboka Congo. Tuzolelenge bamusidi ya Congo. Tunapenda amani kuinzi yetu ya Congo. Tudi baswa ditalala muditunga di ya Congo. Telema Biki Prod.